Mbote baboti, mbote bayekoli bozali kolanda biso na bandako. Nazali Dikitele, nasungaka Moseka na mateya apesaka bana. Mbote baninga baye bozali o ndako. Kombo ya ngai Lili, nazali mwana ya molakisi Moseka. Nazali moyekoli wa kelasi ya yambo, nalingaka koyoka masolo mingi. Mbote baninga baye bozali o ndako. Kombo ya ngai Dido. Nazali mwana ya molakisi Moseka. Nazali moyekoli wa kelasi ya ibale. Nalingaka kotanga mpe kokoma. Mbote baboti, mbote bayekoli, mbote baye banso bazali kolanda biso. Nazali molakisi Moseka. Nazali mama wa Dido na Lili. Natangisaka bana na ndako o eleko eye ya bokono bwa coronavirus mpe o eleko ya kelasi. Bayekoli, natombeli bino banso boyei bolamu o mateya. Botangi mpe bokomi mpo na bomoi. Botangi mpe bokomi mpo na bomoi ezali mateya mapesami na Minisitele ya Mateya ma Yambo, ma Ntei mpe ma Misala mya Maboko, na bokuse na lifalanse, EPST, elongo na lisanga Acceler 1, na lisungi lya misolo mya USAID mpe UKAID. Bayekoli, tokomi o eleko ya mateya ma biso, botangi mpe bokomi mpo na bomoi. Mateya ma yambo. Eteni. Botangi mpe bokomi. Kelasi. Ya yambo mpe ya ibale. Dido, lelo tokoyekola mateya nini? Lelo tokoyoka lisolo Libota lya Dido. Tokosala masakola na maloba ma sika mpe tokoyanola na mituna mya lisolo tokoyoka. Nini esengeli koyeba na oyo etali coronavirus? Sokola maboko ngonga nyonso na sabuni to mpe na gel hydroalcoolique. Bayekoli, bolengele biloko binso tokosalela na mateya ma lelo. Bayekoli, liboso lya kokota na bozindo bwa mateya ma biso, tosana moke mpe toyemba. Bayekoli bozali kolanda biso na bandako, liboso lya kosana, molakisi Moseka akolimbolela bino ntina ya ngonga mpe bokoyoka na mateya. Bolanda. Bayekoli, bino baye banso bozali o ndako, soki natuni bino motuna mpe boyoki ngonga, ezali kolakisa te boyanola na motuna. Mpe soki boyoki ngonga esusu eke, elingi koloba te bosengeli kotika koloba mpo boyoka molakisi. Bayekoli baye bozali kolanda ngai na ndako, bososoli ntina ya na Sikawa, bobanda lisano lya bino. Molakisi Moseka, tokosana lisano nini? Tokosana lisano sambole. Tosana, tosana! Bayekoli, bokolanda, moko moko na biso akomilakisa, bino bokoloba kombo ya moto oyo amilakisi. Bayekoli, bolanda na bokebi. Sambole! Zoma! Sambole! Zoma! Nazali moyekoli wa kelasi ya yambo. Nazali mwana ya molakisi Moseka. Nalingaka koyoka masolo mingi. Kombo ya ngai nani? Baninga, kombo ya ngai Lili. Sambole! Zoma! Sambole! Zoma! Nazali moyekoli wa kelasi ya ibale. Nazali mwana ya molakisi Moseka. Nalingaka kotanga mpe kokoma. Kombo ya ngai nani? Baninga, kombo na ngai Dido. Sambole! Zoma! Sambole! Zoma! Nazali molakisi. Nazali mama wa Dido na Lili. Natangisaka bana na ndako mpe na kelasi. Kombo ya ngai nani? Bokangi! Nkombo ya ngai Moseka. Bayekoli, namoni boyebi moko moko na biso. Sikawa, boteleme mpe bolanda loyembo, Maye ma motuya, nsima bokoyemba elongo na biso. Baninga, biso banso toyemba Maye ma motuya. Maye ma motuya, botangi mpe bokomi. Maye ma motuya, botangi mpe bokomi. Atako malali, atako malali makonga bato ebele. Biso tokoyekola, biso tokotanga, biso tokokoma. Atako malali, atako malali makonga bato ebele. Tokozongela misala mya biso. Atako malali, atako malali makonga bato ebele. Tokozongela nzela yetelo. Tozali na elikya, malali makoleka, malali makoleka, makosila. Nye, nye, makosila. Bayekoli, sikawa boyemba elongo na biso. Maye ma motuya. Maye ma motuya, botangi mpe bokomi. Maye ma motuya, botangi mpe bokomi. Atako malali, atako malali makonga bato ebele. Biso tokoyekola, biso tokotanga, biso tokokoma. Atako malali, atako malali makonga bato ebele. Tokozongela misala mya biso. Atako malali, atako malali makonga bato ebele. Tokozongela nzela yetelo. Tozali na elikya, malali makoleka, malali makoleka, makosila. Nye, nye, makosila. Ye! Toyembi kitoko! Maboko! Bayekoli baye bozali kolanda biso na ndako, sikawa bokolanda na bokebi lisolo Libota lya Dido. Molakisi Moseka akobetela bino. Libota lya Dido. O libota lya Dido, moto moko moko azalaka na mosala moye alingaka kosala. Bayekoli, bokanisi te moto moko moko alingaka kosala mosala nini? Bolanda mpo toyeba. Tata abongisaka biloko binso o ndako, mesa, kiti, mbeto, mbambola. Sima ya misala mya ndako, mama atangaka buku ya masapo. Bayekoli, bokanisi te bato basusu ba libota basalaka mosala nini? Bolanda mpo toyeba. Sima ya ndako, bazali na elanga eke. O elanga ena, mboto ya milona izali nzike. Dido na ndeko wa ye ya mwasi baloni lilala. Bayekoli, Nani lisusu na libota lya Dido asalaka mosala mosusu? Bolanda mpo toyeba. Motomolo alingaka kotala misala minso o ndako. Asungaka mpe mutu nyonso o libota. Bayekoli, Bokanisi te libota lya Dido libikaka lolenge kani? Libota lya Dido nyonso libikaka na esengo. Bayekoli, namoni te bososoli lisolo libota lya Dido. Molakisi Moseka, Nasepeli na lisolo lyango. Okoki kobandela lyango lisusu? Lili, elongo na bayekoli baye bazali o ndako, bolanda nabetela bino lisusu lisolo. Molakisi Moseka, Loba tozali koyoka na bokebi. Libota lya Dido. O libota lya Dido, moto moko moko azalaka na mosala moye alingaka kosala. Tata abongisaka biloko binso o ndako, mesa, kiti, mbeto, mbambola. Sima ya misala mya ndako, mama atangaka buku ya masapo. Sima ya ndako, bazali na elanga eke. O elanga ena, mboto ya milona izali nzike. Dido na ndeko wa ye ya mwasi baloni lilala. Motomolo alingaka kotala misala minso o ndako. Asungaka mpe moto nyonso o libota. Libota lya Dido libikaka na esengo. Nasepeli mingi na lisolo liye. Maboko! Mama Moseka, Nasepeli mingi na lisolo liye, kasi ezali na maloba masusu nayebi ndimbola te. Ya solo, tokolimbola maloba mango. Kasi, liboso, dikitele akolimbola naino ntina ya ngonga. Bayekoli, liboso lya koyanola na motuna, bokoyoka ngonga eke kobeta lolenge loye. Soki boyoki yango, bobandi kopesa eyano na motuna. Bayekoli, bino baye bozali o ndako, bokoyoka lisusu ngonga eke ekobeta. Soki boyoki, boyeba te botikali na sekondi zomi mpo botika koloba mpe bolanda molakisi. Bayekoli baye bozali kolanda biso na bandako, sikawa boloba maloba ma lisolo boyebi ndimbola te. Mpo na ngai, nayebi ndimbola ya liloba mboto te. Malamu! Na lisolo toyoki lisakola o elanga ena, mboto ya milona izali nzike. Bayekoli baye bozali kolanda biso na bandako, liloba mboto lizali kolakisa nini? Malamu mingi! Liloba mboto lizali kolakisa mbuma to mpe nzete eke balonaka mpo na kobimisa nzete esusu. Bayekoli, boyoka lisakola liye na liloba mboto. Noko aloni mboto ya likemba. Sikawa, bayekoli baye bozali o ndako, moko moko asala lisakola na liloba mboto. Yele, boyoka lisakola lya ngai. Mama amemi mboto ya bitekuteku. Baninga, boyoka lisakola lya ngai. Naloni mboto ya lilala. Bayekoli, bino baye bozali o ndako, nani asi alona mboto o elanga ya ye? Bolonaki mboto ya nini? Biso babale tolonaki mboto ya lilala. Malamu mingi. Boloba liloba lisusu lya lisolo boyebi ndimbola te. Nayebi ndimbola ya liloba motomolo te. Malamu. Na lisolo toyokaki lisakola, motomolo alingaka kotala misala minso o ndako. Bayekoli bozali kolanda biso na ndako, liloba motomolo lizali kolakisa nini? Liloba motomolo lizali kolakisa moto oyo abotami liboso lya yo. Bayekoli, boyoka lisakola liye na liloba motomolo. Mbuta azali motomolo wa konga. Bayekoli baye bazali o ndako. Sikawa, moko moko asala lisakola na liloba motomolo. Baninga, boyoka lisakola lya ngai. Motomolo wa ngai azali moto wa boboto. Baninga, boyoka mpe lisakola lya ngai. Nazali motomolo wa malata. Bino bayekoli baye bozali o ndako, moko moko wa bino ayebisa moninga wa ye nkombo ya motomolo wa ye. Malamu mingi, tolimboli maloba mabale, mboto mpe motomolo. Maboko mpo na biso banso! Bayekoli, bino baye bozali o ndako, bolanda na bokebi lolenge Dido na Lili bazali kosolola mpo na maye matali bokono bwa Covid-19. Lili, mpo na nini ofandi mawa boye? Nini ezali kotungisa yo? Nazali kobanga mpo nayoki mama oyo avandaka penepene na biso azali na bokono bwa Covid-19. Kobanga te, Lili. Esengeli kaka koyeba lolenge bokono boye bopesamaka mpo na komibatela. Dido, bokono bwango bopesamaka lolenge kani? Covid-19 epesamaka na soyi ya monoko soki moto oyo azali na bokono azali koloba, koseka to soki akosoli. Eh! Dido, esengeli kosala nini kasi? Esengeli kozala na metele yoko ya ntaka soki ozali kosolola na moto nionso, pamba te oyebi te moto oyo azali na bokono wana. Ya solo? Kasi lakisa ngai metele yoko ya ntaka. Nakolakisa yo na baninga baye bazali o ndako na kosana. Bayekoli baye bozali o ndako, boteleme mpe bosana na Lili na Dido. Moko moko atombola lokolo la ye la mobali, akitisa liboso lya ye esika lokolo losuki. Baluka sikawa na loboko la mwasi. Tombola lokolo la mobali kitisa esika lokolo losuki. Sikawa baluka na loboko la mobali. Tombola lokolo la mobali, kitisa yango esika lokolo losuki. Sikawa baluka na sima ya mokongo mwa yo. Sikawa, nasosoli lolenge kani okoki kozala na moto na metele yoko ya ntaka. Ntango inso nakozala esika ya bato bazali baike, nakoteleme na metele yoko ya ntaka. Lili, Dido mpe bayekoli baye bozali o ndako. Nasepeli mingi lolenge boyebi lolenge la komibatela mpo na kokima bokono bwa Covid-19. Maboko mpo na bino banso. Bayekoli baye bazali kolanda biso na bandako. Mama Moseka akobete lisusu lisolo Libota lya Dido. Bokolanda na bokebi mpamba te na nsima nde boyanoli na mituna. Libota lya Dido. O libota lya Dido, moto moko moko azalaka na mosala moye alingaka kosala. Tata abongisaka biloko binso bya ndako, mesa, kiti, mbeto, mbambola. Nsima ya misala mya ndako, mama atangaka buku ya masapo. Nsima ya ndako, bazali na elanga eke. O elanga ena, mboto ya milona izali nzike. Dido na ndeko wa ye ya mwasi baloni lilala. Motomolo alingaka kotala misala minso o ndako. Asungaka mpe moto nyonso o libota. Bayekoli ba bolingo bozali kolanda biso na bandako. Namoni bolandi na bokebi litangi. Sikawa, boyanola na mituna. Soki ngonga ebeti, bokanisa mpe boloba na lombango eyano ya bino. Lisolo liye lizali kolobela libota lya nani? Lisolo liye lizali kolobela libota lya Dido. Malamu mingi Lili. Bayekoli bozali o ndako, bolanda lisusu. Tata wa Dido asalaka nini? Ya solo, tata wa ngai asalaka misala minso o ndako. Malamu Dido, boyoka lisusu. Mama wa Dido asalaka nini nsima ya misala mya ndako? Bolobi yango, sima ya misala mya ndako, mama wa Dido atangaka buku ya masapo. Malamu mingi Lili. Bayekoli bozali o ndako. Lolenge mama asalaka misala mya ndako mingi, nini lisusu asalaka mpo na kobatela libota lya ye na bokono bwa coronavirus? Nayebi! Mama asukolaka ndako malamu, bikuke bya ndako, motute mwa liboka mpe biloko bisusu. Asalaka bongo pamba te virisi ya korona ewumelaka mingi na biloko biye tosalelaka. Malamu mingi! Bayekoli baye bozali o ndako, eloko nini esusu tosimbaka mingi na ndako oyo tosengeli kosukola tango inso? Nayebi biloko byango, lutu, sani, kopo, mbeli. Baninga, tosimbaka pe Baninga, tosimbaka pe bilamba, fungola ya ndako, ekuke. Malamu mingi! Boyoka mpe boyanola. Dido na ndeko wa ye ya mwasi basalaka nini? Ya solo, ngai na ndeko wa ngai ya mwasi tolonaki mboto ya lilala. Malamu! Bolanda lisusu. Motomolo wa Dido asalaka nini? Motomolo wa Dido atalaka misala minso libota. Malamu Lili. Bayekoli baye bozali o ndako, misala nini bosalaka o libota? Baninga, ezali malamu tosunganaka o kati ya libota. Matondi mingi bayekoli bozali kolanda biso o ndako. Boyanoli malamu na mituna mya lisolo boyokaki. Maboko! Bayekoli bozali kolanda biso o ndako. Sikawa tokosana. Bomilengele. Nakoloba ndimbola ya maloba toyokaki na lisolo. Soki ndimbola ezali ya solo, bobeti maboko mbala ibale. Bayekoli, bino baye bozali kolanda na ndako, nakoloba ndimbola ya maloba maye toyokaki na lisolo Libota lya Dido. Bayekoli, soki ndimbola ya liloba ezali solo, bobeti maboko mbala ibale. Soki ndimbola ezali solo te, botikali kimia. Bolandi? Baninga, tosana, tosana! Motomolo azali moto oyo abotami liboso lya yo. Ya solo baninga, motomolo azali moto oyo abotami liboso lya yo. Bolanda lisusu. Boyoka, mboto ezali elanga. Bongo te. Mboto ezali nzete eke to mpe mbuma eye balonaka mpo ya kobota nzete esusu. Maboko, Bayekoli bazali kolanda biso na ndako. Bayekoli, nini esepelisi bino na lisolo Libota lya Dido? Ngai nasepeli na mosala Dido na ndeko wa ye ya mwasi basalaka. Ngai nasepelaka na mosala mwa tata. Ngai nasepeli lisusu mpe lolenge mama wa Dido atangaka buku ya masapo, mpo nalingaka babuku ya masapo mingi. Bayekoli, maloba nini ma lisolo bokangi? Nakangi, nakangi maloba mboto mpe motomolo. Malamu mingi. Toyoki lisolo Libota lya Dido. Tolimboli liloba motomolo mpe mboto, toyanoli o mituna mya lisolo. Bayekoli, nsima ya mateya, bobetela moto moko moko wa libota lya bino lisolo Libota lya Dido. Boyema eteni ya lisolo esepelisi bino mpe bokoma lisakola lizali kolobela elili eye boyemi. Baboti, bosunga bana ba bino na kosala mosala mwa mateya nsima ya liteya bauti kolanda mpe bosunga bango na botosi mibeko mya bomibateli mpo na kokima bokono bwa COVID-19. Bosunga bango mpe mpo na kolengele liteya likoya mbala ya nsima. Ata o eleko ya kelasi, bosunga bango balekisa ngonga elai na misala mya ndako to mpe na kosakana te, kasi bokoba kosunga bango balanda mateya na ladio mpe mateya ma kelasi. Bouti koyoka botangi mpe bokomi mpo na bomoi, liteya lipesami na Minisitele ya Mateya ma Yambo, ma Ntei mpe ya Misala mya Maboko, na bokuse na lifalanse, EPST, elongo na lisanga Acceler 1 na lisalisi lya misolo mya USAID mpe IKID. Botikala malamu, tokutani mbala ya sima.